Mpe biso nyonso tina babome 2 jours kaka. Toye mpe awa, tosombaki, tozongi na butuka. Namoni mwana azolela, donc ondeli azokenda sapo. Nabaluki, namona te mwana loboko. Nabandi kobongisa, namuka, nazali sikoyo ndenge alamukaka, asala nga jete kotu na bomona te. So namona aloba tina sala mpesa asubi. Nabengi bato, namoni masuba, nabengi bato, toyokende ye lopitali ya pométise. Babisala bango te, atiki biso na mokolo, tokomi na mokolo, sikoyo akufi. Yeba biso nyonso tunda 2 jours passé, mais malade ezalaki te, azalaki nayebi. Lobi kutu ya totia, tozozonga, babenge na biro, amoni mutu moko abengaki ana posa na ye, akende nde akendaki. Bakaki elobi mardi, liwekangele lundi na ntongo. Kotikanga na bana mike, biso tonosa bafièvre, biso nyonso tu ekomeli. Sikoyo nayebi te. Boyanga libalisi. Ok, c'est pas mon corps d'abord. Hein? Ok? Hein? Zala na fort. Sala effort wana oza makasi. Sala effort wana oza makasi. Bana mibali, bana mike, bana mike. Sikoyo alingi bana na ye. 4 heures, 3 heures, 3 heures, 4 heures. Sali crise, l'état va mener. Quel hôpital? Hôpital nini bamemi? Peut-être nga bakotina po ye eza na Mali. Yo matini kuna. Naomona obe nde ndoto. Nde na momine kaka po kuna bazala na mwasi na bana kaka. Asikola ngai ngai. Oki o maladi o moto akoni, rien, donc normal, ozala ata na idée te ke ah. Boni camarade na bino artiste, nayebi te, bana poto baodéranger biso, tozali obligé toya kaka. Meka na koexpliquer makambo yango eza ndeni. Donc ngai nazwi information kaka na ntongo epai Herve na Isma. Donc nayi, donc ti naza awa, donc ezolekela nga fort, ezolekela biso presque. Donc tous les 24 communes ya Kinshasa baza na matanga ya Chiko, ezolekela biso. Bino bobanda na ye théâtre nzela moko, na mouvement moko? Oui, pasa Isai. Pasa Isai. Ah, mais balobi lobi azalaki na ye bien, ya brusquement boye. Yango nde ezolekela bato ti ebongaka moto abeli, ata no Chiko aza na hôpital, akufi, eza normal. Babi abeli te malgré crise ya moke, po moto akufa vraiment, toyebi te. Eza mpasi vraiment. Oexpliquer baya potoni awa, toza chez bango. Bon, mai esi ekwei, baoba pululu esi déjà alali. Eloko koloba eza te, bazwaka baimage, toyebaka programme après. Mais biso bakisa litambo tout, toza awa déjà chez bango et na confirme ke Chiko aza sorti. Voilà. Yekuyi avandi na ya bia na salon. Bofanda liboso ya salon. Avandi na avandi na alati culotte moko boye, avandi na azali naka liboso mpo ya mama oyeli. Après oyo bavandi yango na baaméricain na salon, barabi leki na ye wana, avandi na bango wana ti ba 18 heures kutu ya bakobimisa dame moko boye, azobeta dame po crise yango boye, mbalaka sala boye moko crise. Siko babengi bino epai ya mwasi na ye? Te, yebi te wana. Siko bino ya bozwa information pana? Tozwi yango na ba WhatsApp, na ba Instagram. Est ce que bobengi numéro na na Instagram? Bobengi numéro na yango. Ye nde azala pena ndeko ya pululu, ayeba ya makambo to pululu na ye. Chaki miango pardon. Rabi, pesa numéro ya bato baza kuna. Tata, oza bien. Pesa numéro ya mwalimu. Parce que bavie modero bato nyonso. Rabe. Oui. Isa parce que baartiste baza boye na bandal, baolinga bakende. Moto azalaka yo. Azalaka alport na bango yango oyo kuna place afutela. Rabi. Donc eza makambo Nzambe moko ayebi ndenge asala makambo na ye. Courage toujours, yakabi. Donc courage azaki mwa mobali, likambo sekoyi toza so eloko akoloba te, oyo tokoloba, oyo tokosala, oyo tokosala akolamuka su te. Alors courage, yaka mobali, yakabi eza pasi, ezalaka pasi ozanga motu, ozalaka azalaki un plus mpona yo na vie. Balobi nga mercredi akutani Ismaël, c'est bon informé ça ici. Oui, président aza déjà informé mpe azoya bosikoyo mpo na sango to toyoka na ntongo awa. Donc eza likambo oyo elekeli biso mpena na baartiste nyonso mpe na bafanatike na biso ya to ya groupe Sai ya biso nyonso, etolekela biso. Donc nandimaki te, ntina alobaki na confirmant, nakóma ntina ndako ya bashiko, naye komona oke eza réalité. Mais ya lobi ngai nakutani na Chiko na Vivi awa, ayebisi ngo kita abi te, nakiti na palais. Ngai abi te, ngai mpe naosala mosala ya voiture, naotya clim awa so na sisi comme ça, naokita yaya deuxième ekomona na ya moko. Sikoyo eloko naoyokela sikoyo, nayebi te eloko mosusu fo otala. Moto abeli te. Moto abeli te ya compte santé, tozalaki ya boye, amenai masango na banani, eza batieli eloko tokoma, donc naocomprendre te. Hein? Ah, mais tout d'abord amelaki na banani, bazalaki na banani. Kitambo bakotyela po eloko. Alobi mutu mosusu yango baboma liko ekomi kaka na plaisir olie na ye te, me kwanga tobomi mpo oyeba eloko nini nomela na banani, azalaki na banani, epo eloko eyelekela mutu toyokisango maladi te. Eloko moko te tosala boye te. Lelo artiste ya monene, lelo tozanga ye kaka boye kaka. Donc nayebi te, a toza mpa na bango baartiste nyonso toinforme, tozoya ngambu. Donc mais ngai nayaki mpena se trouvant ke soki eza normal, oui non, mais namoni oke ya réalité, toza lisusu na artiste comédien te, Pololo toza na lisusu te. Ah, eza mpasi funa. Trois personnes bakomeli nga, donc nga naza na palais, nakóma nanu na palais bongo na confirme nde ntango na mati kaka escalier ngomba moke, nayebi se te kata namoni bato mpe ebele mpa na bango, nasani nakóma bongo na confirme nde nakomi baoyebisanga nde eza boye. Batournage nyonso tolingai tosala lelo, moyen tosala yango eza te, baacteur bazolela ya kosala. Yo oza cameraman? Naza réalisateur na metteur en scène, scénariste. Ba bozali na batournage? Toza na batournage. Bobandaki yango déjà? Tobandaki déjà. Nga kutu fallait tokutana elobi na pokwa, tia yaki awa, bandaki kozela ndenge nga fallait tokutana, parce que towana film fallait tosala. Ah, sikoyo ozwaki nouvelle yango? Bon, nouvelle ya maladi tozwi yango te. Nga mpe babengi ngai poto nde ebengi nga mpo etuna nga soki eza ya solo message wana, parce que bayebi ke nga naza mwana aveni. Na ntongo wana nayebaki eloko te. Appel yango bazobenga nga, nga mpe nazobima. Ntango nazoloba te eza lokuta, nazotala na lipango na bango, namoni mpe bato bazoya, nde nayebisi no kata nanu napusana natala soki na confirme. Nde nakomi, bapesi biso information ke président Chiko autaki akufi, asalaki crise na 3 heures. Yango eza mpasi mpona baartiste nyonso. Nde eza boye, nayebi te mpasi oyo baacteur bazwi, nayebi te soki tokotourne lelo. Toyebi te, batournage nyonso lelo ekufi mpo mutu moko te moral na ye akoki kotravaille. Chiko Pululu akufi lelo, mutu moko aki tournage aki kotravaille te. Naza sûr te, ni lobi naza mpe sûr te, parce que choc eza ya mama makasi. Senga ata boyoka moto. Boza obligé ya kostope batournage. Bon, na minute oyo moyen to travaille eza te. Na saki na mokongo yango bozomona na bimai na scénario, na caméra elakisi ke tobanda oke tournage. Nazokosa te, na mosusu bokasa lokwaki nakosi ezokende scénario yango na scénariste na batournage, scénario yango baki oke tournage, mais totourne te parce que moko ya biso ya baacteur akufi. Scénario yango moi totourne eza te. Eza pasi, eza pasi, eza pasi. Mwa ndambo baacteur nauti kokutana na bango na ntongo wana, soki omoni bandeko ndenge bazolela, en tout cas pasi mpona biso vraiment. Toyebi te, baboyi tofete. Biso bobengani, bengani bino nyonso. Na biso mundele asunga biso kaka na ntongo. Bato nyonso baza informé, bato nyonso baza informé mpe bato bazokende déjà morgue, baoyo mpe bazoya a baza na banzela bazoya. Voilà, ok, merci. RDC, yo olobi nini? Mungu kutu alobeka te wana na ve na nga kati bao bayebi ntina oloba boye. M ayebi kote touti na ve wana banda la main de Dieu. Tobandini na groupe ya la main de Dieu awa na Kitambo, premier groupe asala. Tosali nanga groupe moko, toke mpe basalisa biso mibale nzela moko, bazwi ye na ngai. Nga terma busala epenalizaki na continue mpe na barepute ya continue na ye ndenge nga na deuxième mwa partie. Est-ce que Saïsi aza informé? Oui, bauti obenga ye, Izma abengi ye sikoyo. Izma auti obenga ye, ayebi. Ok, c'est bon. Mama olobani? Olobi? Nayebi deja, bayebi, babengi, bayebi yo, bayebi babengi deja président ayebi yo. Olobi? Président sai ayebi, azoya wa mwana na ye. Bato bayaka bango ebele. Wa mwana na ye, mwana mabele, donc akokanga motema te. Bamama mosusu asalaka libanda boyo ya pululu boyo ya seke eza neti Saisa ya azwi charge. Oh, mais pas normalement, pas en charge ya mwana na ye, ya mwana na ye, mwana mabele, donc pas en charge na ye, choix ya te. Danger. Choix ya te, bana poto nde basunga kaka. Bon, en tout cas Nzambe ye moko, toza na eloko aloba te. Ken Piana, Chiko Pululu, oyebi nde tovandaki na ye, artiste na biso ya Kitambo, asala baœuvre lelo ebouja mpe Congo. En tout cas mesali biso mpasi komonaka motu bozalaki na ye akei boye. Lobi tozalaki na ye, ayebi, amoni libota, mais tocomprendre te na ntongo ya lelo olobi ke Chiko akufi. Bon, toza eloko ya koloba te parce que liwa toza moto akokondane te. 2019 eza matata. Na tosepeli kaka lokola kaka keno Nzambe na ye, lokola azwi motema na ye, siko apema na kimia. Eza eloko ya koloba te. Nzambe nde moto azwaka, Nzambe nde moto abotolaka. Oyo akoloba koloba boye, yango nde solution? Solution eza te. Solution eza nango te, po siko akolamuka su te. Ata tolobi, ata tofingi, souci na biso ezali ke non, tokomi siko na engagement en tant que baartiste. Bino bachroniqueur, bajournaliste, boyebaki artiste ya monene ya mboka akufi. Toyeba ndeni tos'organiser na bino, na biso population, toyeba ndeni oyo na président Fatshi. Tala lelo Chiko akufi, libota eza na mawa, bazoluka ne fût-ce que un plus oyo ekosalaka esunga libota. Toyeba ndeni ya kolela mowei. Merci beaucoup. Mingi eza te, tosepeli kaka po Ken Piana aza wana, po mutu na ye azalaka na ye. Kitambo mpe elali te, bato tu balamuki. En tout cas mpona Pululu, bato tu ma baza même moral. Ok, merci. Alors père, yo bakisani? Bon, eloko na ngai naloba, nazoprésente nano mon père le président Okapi, président troupe théâtre évolution de papa Okapi. Nazali relation publique chargée de troupe et association ya ANTPC oyo ekambami na président na biso Masumu de Brende. Ngai ntango nazwaki sango wana, baye kobenga ngai na ntongo epai ya Rabi, ayebisi ngai: "Président, toza na matanga awa." Ngai binani okoma koma koma matanga eza. Nayokaki makila ngai ningani ntango na ye awa nde azosangaki nde eza boye, motu na yo aza susu te. Président Pululu, ngai na ye tobandi bata ebele, tobandi kala balame de Dieu ti aleyaki la main de Dieu alengai. Naza na troupe sans souci d'Afrique emake, tomesanaki nde mingi, tokomaki lokola famille. Ngai na lisu nake kotala ye, ye azalazala te, c'est-à-dire que nazalaka bien accueilli epai ya collègue na biso mpe nani Koko oyo azali madame na ye, ye mpe tojoua na ye mpe na epai ya James Kiala na banzonzingo na bakolo histoire. Vraiment ke eza vraiment une grande famille, ezosanga mpasi ndenge toperdre ndeko na biso. Nabengi déjà baprésident Masumu, baza déjà informé, ye mpe azobengabenga. Tozela nanu ye, fo aprovoke réunion mpo ye nde moto aza président na biso numéro 1. Nani? Président Masumu de Gombe. Problème eza te, totya polémique te, eza place ya matanga. Mais vrai président eza, toyebi ke esalisa mpe koto alobi ya président. Merci beaucoup. Toyebi yo ndo ankada ya pululu, yo ndo ozalaka na pululu, yo ndo opesaka ba idée. Topale. Yo nde osepela te ndenge alongwa koto oyo. Osepela te. Osepela te. Pululu alimwa kitambo, lelo ememi atie na liwa, nayebi te. Wa bande Eric. Ero eloko aloba eza nano te, mais eza lokola émotion. Hein? Eza émotion, émotion eza nano makasi. Comprendre? Émotion eza nano makasi. Makambo mosusu tokosola yango nsima, mais émotion eza nano makasi. Yo oyebi, papa Ken Mpiana. Makambo oyo okokoma na temps oyo te. Émotion ya makasi. O palette, yo oyebi. Mais émotion ya makasi. Toluka tokende nano toyeba po lobi ya ntango aute awa aki mpe na palin. Bokutanaki? Akita ye vivi wana? Awa azanga walekelanga te. Ayaki mpe aexplike nga nzoto ya bien te Kenzo. Aexplikaki koro ya bien te? Abanda oexplike kaka. Botoki bato mosusu baapia témoignage ke amela ye bière. Mais bongo bière ya bongo, ye première fois amela bière. Est-ce que bango bayebi ba bière oyo amela na vie na ye? Bati kopanza basango mabe. Comprendre? D'accord, ezalaki mpena nde bien te. Nge eloko ayebisi nga bamata palin, ayebisi nga ntango auti awa aye na palin, ayebisi nga ke nzoto yanga bien te. Comprendre? Ayebisa ye alokwa corps ya vrai te, mata palin ozwa ba traitement. À ma grande surprise, lelo navandi na palin kutu ya ye jour pena andosa kudia bulo mo na palin. Namoni kaka bapesi nango baye, nazwaki yango lokwa humour. Bayebisa nga Chico adaye. Voilà. Merci beaucoup. Chico. Ile comédie. Boye matanga. Tokende boye. Oyeba sikoyo mundu wana ya makasi wana oyo bamoni nango euti wapi? Seke batili po eloko mabe. Da toloba kosa azali na pression retardé. Oui, toloba pe bongo. Hier lobi kaka nde tozalaki na ye, azalaki. Da toloba lobi ayaki na olaka kaka bato. Lobi azalaki na mopanzi, aleki toute la journée. Olulu lobi azalaki awa na kwako. Dimanche lobi azalaki na mopanzi. Omonaki ndenge etani ezali ndenge. Azalaki na yebi, avandaki na azalaki na Babi Kulu azalaki na ye bien, a passé toute la journée awa na parcelle familiale. Toza bilo na 4 heures, 3 heures du matin, Kulu asali ba révérence na ye. Ozoyeba te vraiment explication ezali na mingango. Eric Kenzo. Sikoyo ye juste bosololaki nani? Biso tosololaki makambo ya yaya ntango auti awa na palais, aye shenga na palais mpo ye so alongwe awa ayaka shenga. Aza se yo nayebi. Bosololaki nani? Tokoze na yaya, atalisi yaya efo abongisa avenir na ye. Ye pa otalisangaki non, yaya efo tobongisa avenir na ye. Si omoni yo oza grand star lelo, so yo olali yo makambo boye boye, po totala na nsima ya mpe totali makolo, tosololi mpe normal. Nayebisi Kenzo nzoto ezanga bien te. Nayebisi ah, mais yo nzoto ya bien te, mais ndeni otambola tambola bi te, naotambola yoyebi kaka nauti voyage, auta voyage na ye. Azali na bapointe noire. Azalaki kota Pointe Noire wana mpe tema ya baveni wana mpe makambo mpe elekai nango bien. Mais esenga corps esaleka bien te. Mais c'est bon, ça va, c'est comme ça. Lobi loko eza lundi. Obi ngenda eboma. Batourno na ye na Boma Mwanda, après aye kozonga. Koya na ye oyo aye wana, abike te, abeta to aya kotala baparent. Da ayaki nde lobi mpe kaka? Te, ayaki lobi te, ayaki déjà, mais vendredi. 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 Nde dimanche aye otala kote. Dimanche aye wana, akuti biso tofandi libanda, topesa mpe mbote, mais santé na ye vraiment ezalaki, azalaki mwindu ndenge azala teinture, azalaki komaki vraiment mwindu. Ti tosolola mpe oyo ayoka bien te, tosombeli ye mpe castel, ameli castel moko, bakisi mpe deuxième castel. Après alongo wana, afandi lisusu, akoti na kati awa na lopango, asoli na bapapa na bamare ti mwasi na ye aye kozwa ye wana, bamati bakei. Mais toya koyoka na 4 heures ke apikaki crise. Ah, ya pasi, ya pasi. Mama Pululu. Alors bana Congo, tokocontinue, tokocontinue. Mama ye, mama Pululu ye wana. Donc mama Pululu, voilà. Yoyo, ah, ok. Mwasi ya Pululu. Mama zala mwa makasi te, mare zala mwa makasi ko. Bana poto, mwasi ya Pululu yeyo, mwasi ne ya ndako, Pululu akufi na maboko na ye. Donc osala na biso ya kitambo ya Pululu akufi na maboko na ye. Vraiment mwasi ya Pululu, mwasi ya Pululu vraiment yeyo. Donc en tout cas sikoyo nde na ndimi vraiment ke non. Donc eza pasi. Mwasi na ye yeyo wapi? Oh, Fabi. Bato batondi, bato batondi, bato batondi, siko, siko tournage te bato batondi, tournage te bato batondi. Tozalaki awa tosololi nga na tosoli topesaki mbote tobeti ngo na rabisi tokei opesi biso mbote kokende nyonso ya suka yango wana nzambe na ngai nakokoka te nzambe ndeko na ngai nzambe ngai yo nzambe Voilà, ça fait mal, hein. Ça fait très mal. Ça fait très très mal. L'artiste et comédien pour nous n'est plus, donc totika biso. Toza toyeba aza na hôpital nini. Donc voilà. Oyo eza bandeko na ye bazolela pululu. Oza na Ken Makizembe mpo apesa impression. Jinola, boni pe. Ye nde babandi pena na pululu, babandi pena na pululu carrière. Basali si. Hein, to causer. Toujours très belle, très émission. Hein? C'est bon, c'est bon. Voilà. Comprenez, c'est l'émotion. Ça fait aussi mal, hein, ya komona ndeko akufi atiki bango parce que Pululu, Ginola bazalaki bato moko batravaille ensemble makasi na carrière na bango, bato mpe bacontribue ebele vraiment na carrière na bango, donc voilà. Les boss, sambela Nzambe na yo, biso mpe tozosambela kolo ayokela bana poto mawa, po bozobeleki eleki eleki yeyeye eleki mi.